arriver. Donc il y a arrivé na bien ndengeni. Boyi na biso o akendaki ayaki bokendo ko yambaye wana nyonso pona biso eza distraction. Pona fatagani majela ezala kendeki voyage malade italien. Ezala kendeki voyage pour apporter le côté. Donc pona ngana mona gelo kola za na français ya bien fanfaron. Malade moko boeza politique. Otozomola oyo eza yango te. Toyebi etango nyonso ye azana azalaki na voyageur même si kobela te. Mboka na ye eza incapable c'est que batu ba traiter ye. Oya na ye pe elobeli peuple congolais loko te. Bongo nde tango aye na malade aza kobela nda reporter peuple congolais loko. Biso ba congolais toza na passe makasi. Ata ya ke wapi ata sali nini. Biso toza tana posa moko pona yete. Po biso tozo souffrir makasi. Kisekedi ayeki nde ko boma biso pena pi azongisi biso à zéro par rapport au kuti ya ba président oyo si babaleki na mboka oyo. Yaye, ba membre gouvernement bazali, ministre de santé azali. Premier ministre azali, gouverneur de la ville de Kinshasa azali. Bamba kozwa mukumba wana ye. Mana moko aleki banyo ke nokotala bato wana problème alors que ye sengelaki apema. Nyonso wana ko bima ba arrivé wana asabe ba arrivé ebele. A voyager belé nyonso na mbongo ya mboka. Ezo bima libanda mbongo ba militaire bakozwa ba enseignant bakozwa. Tala mutoke donc na traitement oye sikoyo. Aoyo kokuta événement, ozana repos. Esengeli ovanda. Ye azoko kulangana akei ko assister aza soifé kaka toujours kaka ya misolo bimaka pamba hein o ezali ke koko salisa bana ya Congo période ya Mobutu tomonaka Mobutu yemo kwa vande na ndako na ye a délégué ba journaliste pour akosa keno Mobutu a démissionné biso nyonso to simba ba gifinuku basani to mandi Roberto tom poto sepeli po Mobutu akende mais o ya ye biso to souhaiter te ki akende biso to zana besoin à organiser l'élection. Nous avons mis bien été bosa ba musicien chrétien bozo yemba banzembo oya nzambe soit disant banzembo ya nzambe oya exactement sous ko édifier mutalani pour nzembo mais bozo sala makamu na CC yo lokola coordinateur ya majab o peno zotema pona ko lakisa batu musique ko kozandela après ozoke ko tourner na makambo ya soni ndengwana eza makambo ya soni eza makambo ezokitsa biso toza na confiance ya ba musicien chrétien te toza pe na confiance pe ya ba pasteur ya mboka ote ki pona nga toza na ba pasteur te tozana ba passe-temps bazana bango ba commerçant beloko wana basala BTC mais ba pasteur tozana bango ba bana kutimola diamant na lunda aye diamant isili aya wa eko sala l'église baba na kolie makambo lelo ezobe baboy ezaka ba pasteur wana bato bazobe bisa makambo mboko ba kobenga bango zwa 5000. Pour arriver à chef de l'État, le peuple congolais kolobela biso eloko te parce que toyebi etango nyonso ye azana azalaki na voyageur même si kobela te. Donc pour voyager na ye wakendaki intervention wana toyebi ete mboka na ye eza incapable c'est que batu ba traiter ye. Yango a profiter bakende ko traiter libanda mboka. Mais ngai nakoloba boye. Ceux qui mboka na ye ezalaki bien na gouvernement na ye, il a fallu ba médecin au bazan na kati mboka awa bazule solution ya ko traiter ye, il ba kende ko traiter ye libanda aya kozonga na mboka awa. Donc yebi ke mboka na ye ezali ko tambola bien te. Oya na ye pe elobeli peuple congolais loko te parce que to yebi bango ba voyager ka pour chaque temps kendaka na ya zonga na ye pe a rapporter à peuple congolais loko te. Bongo nde tango aye na maladie aza ko bela nda reporter ko peuple congolais loko. Donc arrivé na le peuple congolais le côté mais to sepeli ndenga zongi parce que muta souhaita kaliwa azalité to souhaiter ka ba bonne guérison ya bi kande a organiser l'élection et à la transparente crédible to voter mokonjo to voter peuple congolais a parce que c'est facile. Ça arrivé na ye penza ngai penza na moni yango penza ezali te et aventure souci na ngai liboso ezali tala mutoke donc na traitement oye sikoyo aoyo kokuta événement ozana repos esengeli ovanda ye azoko kulangana akei ko assister toyebi te soki nini yango wana penda fale mezala na repos esikazo nzoto ya solo donc azoyo capacité akenaka traitement te ngana uti hôpital soki no uti hôpital tango ne esengeli na se reposer mais ye kaka komi kaka boye donc pour aza soifé kaka toujours kaka ya
misolo ebimaka pamba oyo ezali ke kokosalisa bana ya Congo eloko wana eza malamu te ndeko na ngai vraiment arrivé na ye ezali ndenge tolobi awa arrivé moko donc ya ndenge wana donc mpona ngai nomoni yango eza no actualisé po parce que eza na ntina te ifale me abatela nzoto na ye susi ya nini ntango moto aza malade ata ozwa na mosala esengeli ozala na repos yango wana nde eloko epesi ngai esengo te. Bon, arrivé à chef de l'État, vraiment, pour Nangaï, Nena Monaki, oui, aïe, c'est bien, à auto traitement, et c'est un APMA. Yaye, membre du gouvernement Azali, ministre de la Santé Azali, premier ministre Azali, gouverneur de la ville de Kinshasa Azali, Bamba Gozo Mukumba wana, yaye, Madame Mouka Lekia Manu que nous comptons là-bas, tout un problème, alors que yé, c'est un APMA. Nous sommes Bima Bima, arrivé wana, à celle arrivé et belé. A voyager belé nous sommes mbongo ya mboka ezobima libanda mbongo ba militaire bakozwa ba enseignant bakozwa mais tout oyo ndenga ye apema soba minganga ata ya poto ya linganga ya poto abengisa ngomba ya awa ba soigner ape tona minganga na biso mais ko kendaka kozonga ko kendaka muke chef de l'état ye muke chef de l'état ye alors ça n'honore pas donc tout vraiment za moi kimia abongisa ne mboka ame mboka na élection ya bien. Comme ça, ata bimine ba rivene to sepela na yango. Oui, pona ngai aina baksaboye. Mobutu tangu akendaka na Genève bakenda ko sala opération. Tangu ayaki alors to monekte keno aye bana moko abandi ko sala misala moko boye swata ko ketala ka bato. Oh nyonso ezoleka eza comme si théâtre politique ezoleka wana. Puisque muto auti na malade aza mutu mobo akuzala eke aza na repos mais boni oyo aye mbala moko baction moko boye alors oyo eza comme si théâtre mo bazosala eke ndenge Mobutu azalaki soki abimi bake koyamba ye soki abimi nyonso wana alors eza comme si théâtre politique eza théâtre politique puisque muto aza malade il faut aza na repos pe repos bakoloba na minganga eke no repos na ye eza ya ba jour boye ya ba mois boye mais oyo aye sans repos mbala moko baction moko boye alors wana penza eza malade moko boye eza politique mais pona yango ekene tosengi ke na ndeko ezali malamu eza nzoto ebelaka mais avanda eke abungisa maponami basa élection malamu eke biso topona mutu oyo asepeli kopona kasi maladie politique oyo tozomona oyo eza yango te puisque oyo eza maladie politique yango eteno engana lobande yango wana cher makambo ebanda kala kutu Mobutu mutu atikelo wana na periode ya Mobutu tomonaka Mobutu ye moko avandi na ndako na ye adélégué ba journaliste po akosaka no Mobutu a démissionné biso nyonso tosimba bakifinuku basani tomandi kobeta po tosepeli po Mobutu akende mais oyo ya ye biso tosouhaite ye teki akende biso toza na besoin à organiser l'élection azala abela te biso elobeli biso eloko te organiser ka élection ezala malamu et puis eloko ngai nazo ko regretter selon ngai biso awa na kanluka botola biso ba transco tozaka sur na transport en commun te mais lelo komona soki manifestation ezali mboso na Samuel Tanda bazotinda babiseya bapesaka bato ba 10 000 kaka na même kanluka bayaka kozwa bato na ba transco même bakendeke koyamba bakonzi bakenda kosala ba réunion na bango est-ce que bato wana balingi biso nde question na zotora kaka même babiso babotola biso to bimaka ona ba moto ponzele eza mabe est-ce que bato wana balingi biso et puis pona fatakani majela pona ni ngana benga gemo majela puisque alingi ne ba voyage ezala kendeki voyage malade etalié ezala kendeki voyage pour apporter le côté. Donc pour ngana mona gelo kola za na français ya bien fanfaron a promettre ka bato réaliser gate tono vie de vandika bo soki moto mo 12 heures beti boum hein et ça lié le côté a promettre ka réaliser gate siko wana to benge au président soi-disant puisque azoko ko memela biso ata elo comme côté atandenga kena ko tala bato ko kuna nini salami boy ba député provincial obakuti na bandu kuna baye aw baye ko kufa na mai mbongo azoko kufuta bango te baye ko sala accident ba koyena mai ya mai ndomi mbongo ye abimisaka wana majela wakendeke nango na ba pays étranger ekoki kofuta mate po ba pesa bato ndelo ko zomona ke aza même paradini ya kozala président de la république à cause de la même président nani chef du quartier
même chef de riz eza mpona ye te sikoyo eloko nini tokoyebisa ye bato azaki eli bofutaka ye te 2 ans mais bazosala mosala baya botala sikoyo likambo ye kosalama ye mpe esengeli kaka po j'espère ye akufa na ye akende po atiki mbongo ebele oyo azwi ya magwi tokende na ram ye moko mpe ndenge atelemi wana aza ram fataka nini lokola mesana ne komela soki biloko nini asala tourisme ya monde ayeba baprovince na basecteur na baterritoire eza bien biso maladi na ye elobeli biso eloko te mais biso abongisela biso kaka makambo ezala kitoko toleka na baélection makambo evanda alongo akende na ye po toyebi ye mpe azalaka congolais te akende na ye mais soki mpo na nga toza na bapaster te toza na bapasse-temps ocomprendre baza na bango bacommerçant beloko wana basala BTC yesu mpe azalaki na bapetit frère te azalaki mpe na famille élargie aza mpe descendant comment akende atiki église na Pierre yo ozali libanga likolo na yo Simon Petro esika ngai na kotonga église na ngai mais bapaster oyo toza na bango awo babanda kotimola diama na lunda aye diama esili ayawa ye kosala église babanda kolia baza bacommerçant te makambo lelo ezobeba boye ezaka bapaster wana bato bazobebisa makambo ya mboka oyo bakobenga bango zwa 5000 po masimbaka yango te asepeli na ye po aye kodétruire na population na bachrétien mais yesu akokanga na bango mokolo mosusu po bazosala commerce na nkombo na ye lelo soki famille ya yesu ebimi mpo nalanda yango mokolo mosusu famille ya jésus eréclama comment expliquer bango bakolo yesu yango biso tobotama na ye tolelaka yango te bafutaka biso te na kombo ya ndeko na biso me bato mosusu bazobénéficie mpo na maloba ya ndeko na biso j'espère na suki wana mpona arrivé ya chef de l'état biso toyebi te mpo tomoni ke asalaka na ye kaka bavoyage lokola asalaka abimaka na ye souvent nsima ya bavoyage wana toya koyoka ke aza na belgique basalaki ye soki opération ya motema en tout cas bon elobeli biso ni mutu nyonso mpa koki na ye kobela mais susi eza mpona biso bacongolais toza na pasi makasi ata ye ake wapi ata asali nini biso toza ata na posa moko mpona ye te mpo biso tozosouffrir makasi lelo bapapa bazokesala mosala ya $50 avec $50 para oyo azotangisa mwana akolia combien akologe na combien akovivre na ndenge na salaire ya $50 biso mpe bamama tozomona pasi koteka eza te eloko moko eza te tozosouffrir na mboka oyo deke ye akotaki na pouvoir na ye oyo biso tovotaka ye te mais amitié lokola mokonzi mais azokoka mpe biso te est ce que ye aza congolais soki ye azalaki congolais alingaki kozala na susi ya biso bacongolais mais aza ata na susi na biso te ata na point moko na reni na ye oyo bato bakoki kosepela nango ata point moko eza te lelo kuna bato bazokufa na este ntango nyonso bapesaka biso effectif bakufi autant bakufi 50 bakufi 79 quand même baza bato baza banzete te baza quand même bato oyo bazokufa sikoyo azoloba nini état de chez oyo alobaki eza wapi eza kaka mpo bato wana baya bamamasakre baboma mboka basilisa bato nyonso basilisa population esengwa président eza ndenge wana en tout cas tozosepela ata mokie ete Kisekedi ayaki nde koboma biso Kisekedi ayaki nde koboma biso mpenza mpe azongisi biso a 0 par rapport okuti ya baprésident oyo si baleki na mboka oyo aye kozongisa biso ya 0 est ce que ye aza congolais mpo congolais azalaka na bolingo ya bandeko na ye mais mpa na ye bolingo ata mokie eza te lelo soki totali na ngambo ya bamusicien soki bamike bamakambo ekweli bangwana lelo bato bazoboma mboka oyo eza bato ya nzambe eza bamusicien chrétien bino bomibenga ete boza bamusicien chrétien bozoyemba banzembo oyo ya nzambe soit diza banzembo ya nzambe oyo eza ntango mosusu ekoki koedifie moto alandi mpo na nzembo mais bozosala makambo na sese mike to nani oyo soki mike kalambai toyoki ke abimaki na mwasi ya bato yo lokola coordinateur ya majabu oyo pene ozotema mpona kolakisa bato miziki ekoki kozala ndele apres ozoki kotourne na makambo ya soni ndenge wana eza makambo ya soni eza makambo oyo ezokitisa biso toza na confiance ya bamusicien chrétien te toza mpe na confiance mpe ya bapaster ya mboka oyo te mpo bazokendaka sese na se ya bapoliticien bakokende kuna balie mbongo basali makambo na bango ale bayeba ye kokosa biso population oyo bozela kaka tozela ntango ya nzambe me bango bazoki kolia mbongo na sese eza ndenge wana te lelo biso population toza ya kotelema toza ya kotalela moto tozozela élection se élection tokende na élection mpo biso tobima na bowumbu Egypte oyo tozokufa ebele tozonyokoma ebele maladi makambo nyonso pasi toza susu na confiance ya baautorité ya mboka oyo te tolingi kotya baautorité ya sika mpo balobi bato oyo baza mayele oyo bayebi nzambe ya solo bakoleve mboka oyo mpona arrive na ye vraiment awa na mboka oyo depuis ye azwa pouvoir baarrive comme ebele
aye azongi arrivé aye azongi arrivé donc arrivé wana mpona biso tomona yango neti eloko moko te pourtant baarrivé wana ye azosala kodeplace ya chef de l'état awa na mboka neti akende l'étranger oyo akendaka wana ekutaka cher siko mbongo wana ye akendaka nango bongo ekobongisa mboka te soda na ye azolia na pasi mamu nyonso tu surtout na este mpona koloba te mikolo na mikolo mama auta oloba ngo awa mikolo na mikolo tokoma baresultat lelo résultat ya 4 personnes lobi kuna boyeboye tozo comprendre te kaka baarrivé donc tokolia arrivé na ye bien ndenge nini chef de l'état ye soit disant auti côté auti soit akenda makambo malamu soki ndenge nini mpe toyebi te mais aye ntango ye oye kokutana na événement moko eza ke ya mabe oza na baconseiller oza na badepute oza na bajournaliste oyo baza awe baza ebele ese nzela wana elingaki te bakende mpo baketala makambo wana ndenge eleki ndenge mpo bapesa rapport kaka yo moko obimisa lisu mbongo na trésor public mpo okende okevisite bandeko wana eza na sens donc eloko wana pena mpo na biso peuple pena ezopesa biso na mpasi parce que c'est bien te azala na vivant mpo aorganize baélection lobi tozwa mosungi oyo akobimisa biso na Égypte pena mpo peut-être tokoti deja na Égypte par rapport ya bancien président oyo baleki vraiment oyo souffrance oyo biso toza nango lelo oyo donc yango te ata moke yango te mpona kobima na ye abimi lelo te abimi mpe lobi te abimaka deja soki akendaki makambo ya soins médicaux ce n'est pas mauvais eza malamu basoigne ye azongi tosengi eloko moko oyo eza très important oyo bacongolais bakoki koretenir toza na besoin ya badistraction te toza na besoin nde ya élection esalema avant mpe élection ekosalema fo processus électoral ezala mpo basala makambo bato bakoki kosepela nango toboyi na biso o akendaki ayaki bokende koyamba ye wana nyonso mpo na biso eza distraction soki akendaki soins médicaux toboyi te eza nzoto eninganaka azongi azwa siko temps élection esala nini esalema toboyi distraction bokota kuna bozonga boya boye etali biso te biso posa na biso eza vanda bosalisa maponami oyo babengi maponami ya mafia te o pesa nani $1000 pesa ye ota bo mutu abimi na bavwa na ye mutu akovanda na ebonga badistraction wana toboyi yango toza mpe na besoin ya ba 10 000 te ya ba 5 000 te toza nde na besoin élection esalema tozwa mokonzi ya sika achange mpe mboka atosepeli akendaki soin azalaki maladi anakobela make soin aye aza badisposition mosusu na kati ya mboka etambola bien te mboka eza na nungunungu ela mbilinga pourtant este epo ezolinda bato bakokufa metake garde des nations aoloba eloko moko te sikoyo mpona peuple akoloba nini biso na kati ya kaluka tona problème ya transport lokola biso tofutaka ye te lokola biso tolandaka ye na mabanga akotaka te na vitali camere yango adesida un papa akodeside te ke akoza mokano te ke sans ke akima mpona kati esika oyo chef de l'état akima atika kote oyo akipaka kote oyo te sikoyo papa azala moke ya moyini papa asupportaka quelque soit tofutaka ye te na kaluka leo transport ekoma mpasi ekomaka chaque manifestation mboso fatindaka bato nasematanda bakosomba bato ba 10 000 est-ce que gouvernement yango wana papa azalaka ndenge wana kati ya ndako papa il faut azala na kimia papa arrangera likambo libota nyonso kuna kati ya ndako se bana nyonso kati ya ndako babundi papa il faut azalaka capable asani ya koranger bana nyonso tout mais président république akipaka kote mosusu te kote mosusu akipaka te kote tona nzela te toza transport te tosouffrir na transport makambo ebelebele bazala raison mpona nini koya na ye arrive nde ntongo asala propagande babetaka ye bakotaka te yango wana ya silika yakoki kosilika te yakoki kosila te population baosouffrir makasi bato baosouffrir bato baonyokwama oyo gratuité d'enseignement ofele gratuité ekomi ya mbongo sikoyo mposa neza nini susi neza nini mpona peuple congolais lokola peuple congolais afutaka oyo te lokola batiaka kotya de fois on a matériel peuple congolais on a nous le peuple congolais on se bambongo par-ci par-là na kita mboko moko za solution te mboka ya na souffrance makasi bato ba souffrir pour les misère mamuso comme eromi misère on peut comme passer etake mokonza mboka azo ba compromis mpona ko luka situation ko sa situation na kata mboka na ye po eza mboka na ye donc azo pepa o mataki poto aki président Congo aki président Congo
mais ceux qui ont le président de la République, ils ont parti pris. Côté M. Aligny, Batou, est-ce que non, c'est pas un c'est que le président de la République, il a un parti pris. Il faut changer, tout le monde est ailleurs, moi je fais président de la République, il y a maladie ailleurs, mais à ce moment, un repos, afin de le ministre Bazali, le ministre de l'Intérieur, le ministre de la Justice Bazali, à côté de Bamba, Baki,